tala ngai oyo na ye solution na ngai ya suka eza kaka mobele pa na yo otikanga te rendez-vous ya balongi na bolongo rendez-vous ya baero losambo rendez-vous ya balongi mabolongo napusani kolukaka kaka yo lelo nayoki sango ya nzambe na bomoi moyano ya mituna bana bato oyanga yango yo yanolanga nzamba bilembo oyanga rendez-vous ya balongi mabolongo napusani kolukaka kaka Yesu ngai oyo naumeli awa napusani kolukaka kaka yo yanga libotekangami na mibeko ya molili napusani kolukaka kaka yo naye nayoki sango ya nzambe na bomoi moyanolaka mituna bana bato oyanga yango yo yanolanga olelanga nalelaka nzambe na ngai natiki misala kaka kolanda yo nzambe roxie. Shalom, shalom bien-aimés dans le Seigneur, peuple de Dieu. Je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Il est l'heure du rendez-vous des vainqueurs. Bienvenue dans ce nouveau numéro. De partout où vous nous suivez, que le Dieu de Voici l'homme, le Dieu de Babou Kibikeko, soit votre partage. Bien-aimés, si c'est pour la première fois que vous venez dans cette émission, que vous participez à ce programme de prières intenses que nous avons intitulé « Que Dieu change votre tristesse en joie ». Selon Jean chapitre 16, verset 20. Alors nous vous souhaitons la bienvenue et surtout vous êtes parmi nous pour la première fois, je dirais que vous êtes chez vous. Soyez à l'aise. Pour votre information, le groupe d'intercession Babou Kibikeko, ce n'est pas une église, c'est juste un mouvement de prière révolutionnaire, un mouvement de prières agressives. C'est un mouvement de prière, quelle que soit votre église. Prenez ce rendez-vous de chaque lundi, mardi, jeudi et samedi pour prier avec nous afin de détruire les œuvres de la sorcellerie. C'est ça le nouveau sous-thème que nous développons il y a plus de 2 semaines déjà. La destruction des œuvres de la sorcellerie dans nos vies. Oui, bien-aimés, abonnez-vous, partagez la vidéo, aimez la vidéo et partagez la vidéo. Et surtout, parlez de Likondi Prod à vos proches. Oui, Dieu nous a mis à cœur de diriger cette prière parce qu'on a compris que beaucoup de gens sont sous l'emprise de l'ennemi, sous l'emprise du diable. Il a fallu que nous puissions parler, nous puissions vous orienter avec des intentions de prière inspirées par Dieu lui-même. Oui, bien aimé, la Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et la parole de Dieu continue à insister que si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Alors, avec le groupe d'intercession Babou Kibikeko, dans ce rendez-vous de vainqueurs, nous voudrions que, après la prière que tu vas faire aujourd'hui, qu'un vent nouveau souffle dans ta vie. Que Dieu change réellement votre tristesse en joie. Que Dieu change réellement votre situation. Comme nous l'avons toujours dit en lingala, ezalama sapote, mais comme en réalité, dans tout ce que tu as besoin, oignon so sambela ke pananzambe et longwa ba prophétie et la tanzoto et comme en réalité. Voilà un peu l'objectif. Il y a ma prière tous au salle. Tout le monde qui est dans Nzambe belé, bazana se à prison ya diable,
bamususu batikala ko yoka ngo te bien bamususu bayoka ngo bazalaka distrait ou bien bamususu babudaka makambo ngo tolobaka binoka kindoki binoka ka ba démon. Oui bien aimé, bamukana na Job Bible ezolobete la souffrance ne germe pas du sol. Souffrance est outaka dans les vides. La souffrance ne germe pas du sol. Pas c'est outaka dans nami pépété. Makamunyo sozo traversé, il y a l'origine ou bien il y a la source de ta souffrance, il y a la source de ta difficulté, de tes maux. Alors, Tolingete na service oyo, que le Dieu de Voici l'homme change votre tristesse en joie. Et bienvenue dans ce programme. Nous sommes le 30 juillet 2025. Zamokola jeudi. Nzamba pambola bino, nzamba kokela bino, pe nazopesa mbote belé na bana Lyon. Naza déjà parmi vous, je suis chez vous déjà. Pour passer moment et le monabino pour rentrer le lundi prochain. Alors, bana nzambe soki samedi boyoki bisote ou bien lundi boyoki bisote, peut-être cause à l'indépendamment volonté nabiso parce que nous ne sommes pas déplacés avec tout le matériel. C'était vraiment impossible de se déplacer avec toute la cargaison des outillages. Voilà, ce qui nous a sungi et ça dit que tout ça en direct na téléphone on peut le faire, mais au cas contraire, pour tenir biso regarder aux ongela taba prière à kala oyo kiango et sungi on a prière comme c'est déjà un programme arrêté il y a 12h à 13h. Au Sambela quand même. Nzamba Pambola Bino. Nous allons lire un passage, bien aimé dans le Seigneur. Nous sommes dans Marc chapitre 16, verset 17. La Bible dit, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Wana ezali oyo nakobenga lokola pare ya bana na nzambe. Ezali onzambe asapesi biso lokola don, lokola likabo. Nous tous qui avons cru au Seigneur Jésus-Christ, tout celui qui a cru au roi des gloires, la Bible dit que Dieu t'a donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Il t'a donné le pouvoir de chasser les démons. Bien-aimé, la vie que tu traverses, vivre des démons. Le diable est derrière tous les maux. Le faiseur de plomb. Il est là en train de manipuler ta vie, de manipuler ta santé, de manipuler la vie de tes enfants avec l'objectif de te nuire, de te détruire, afin que dans le dernier jour, vous se retrouvez na kati na prison, ya libela, na kati na libulu ya moto, de moussale à diable. Il ne veut pas subir seul le châtiment dernier. Raison pour laquelle il veut toujours ko distraire bana nzambe, ko dévorer bana nzambe, ko benda bango na kanaye. Voilà pourquoi le Seigneur, à travers sa parole, il nous dit veillez et soyez sobres, car votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Wana tozana mukandana 1 Pierre chapitre 5 verset 8 ozokita. Bien-aimé, il est temps totelema tobunda pour nos vies. Toko lembate, toko sambela selon ndenge azali ko inspirer biso. Inspiration na nzambe na vie na biso ndenge azo inspirer biso pesa requête o biso tozo salela kolandisa inspiration na ye tozo pesa yo ba requête ba intention de prière kolandisa o nzambe azali ko inspirer biso. On ne va créer rien, tozo sala ka nzambe azo inspirer biso. Hier, j'ai beaucoup parlé avec une maman qui est quelque part en France. Intention de prière, beaucoup de papier. Est-ce que vous comprenez au moins grandeur et malobo bozo bimis? Bien aimé, c'est Dieu qui nous inspire.
tikete nzambe wana pe azala nzambe na yo même na moment na yo ya prière personnelle afongolelaka yo apesaka yo bentention apesa a inspiraka yo comment okoki ko aborder le sambo na yo nzambe apambola biso nzambe akokela yo bien aimé asina lobi ebele tozokende siko kosambela makanisi na yo esimba ya nzambe place ozali banda déjà ko se concentrer banda komona déjà que ozana présence ya roi de gloire miso akokanga banda ko imaginer banda ko benda makanisi ozolongwa na nzoto ozomata parce que la prière c'est un voyage spirituel tozobima na nzoto tozokota na molimo pour rencontrer le maître des esprits le roi de gloire le seigneur de seigneurs alléluia place oza déjà banda komona koza liboso ya muto akela yo oza devant celui qui t'a donné le souffle de vie oza devant celui o alingite Pemba simba vina yo o alingi jamais komona mokili ekwei sa vina yo oza devant celui qui tient le monde entier dans sa main o yazo manipuler azo contrôler vina yo po ete kadian pemba abotola yo te. C'est lui le roi des gloires, le Seigneur de Seigneurs. Est-ce que Okobando ko pese merci, bien-aimé dans le Seigneur, Okobando ko pambola ye, ko yebise combien il est bon pour toi, ko yebise combien il est bon pour tes enfants, pour ton foyer, combien il est toujours là présent pour te défendre de toute ruse de l'ennemi. Bando ko pambola ye, ko pese merci, to sambel na kombona Jésus. Solution nanga ya suka ezaka kabele pana yo, otika ngati. Le gardien de mon âme, encore une fois en ce jour, je m'approche devant toi, Seigneur, pour te dire merci. Merci pour la molamunayo. Merci pour na bolingo na yo likona vi nanga. Merci pour na bolingo na yo likona vi abana nanga. Merci pour na bolingo na yo likona foyer nanga. Merci pour na nyonso zali ko sala likona vi nanga. Éternel Dieu, sois béni, sois élevé Seigneur, sois béni, sois exalté toi le roi de gloire. Kolona bobo Tambela nguya. Nanya za lokola yo, nanya ko pambola ka lokola yo, nzamba bikamwa, nanya ko tombola ka lokola yo, éternel Dieu des armées, mokele na lola, nzambe na nguya, Yahweh kumama, Yahweh netolama, Yahweh sanjolama. Mon âme t'adore, Seigneur, le Dieu qui m'a ramassé dans le néant. Zambo azolo bunde la mabitumba molili. Ya tango nazo lala pongi loko le bembe nazo miyebate. Yoza toujours wa nazo veiller autour de moi. Pona ko bate la ngai. Tu veilles Yahweh autour ya moi sinanga bana nangai. Ozali ko veiller tout autour de nous, Seigneur. Quelles que soient nos difficultés, quels que soient nos manquements, tu es toujours là, tendre Père. Autour de nous pour accomplir sa mission victoire. Komisa mana nzamba lol netola mana libanga na mileko. Merci pour la victoire ozoko bakope sa mission éternelle notre Dieu. Merci pour la bikama. Bien-aimé Sambela, la Bible dit qu'il renouvelle sa bonté chaque matin. Les lopeli se soit renouvelé ngolo na ye di kona vi na yo. La preuve, tu es en vie, tu respires, ozo réfléchir ma faculté nyonso za normal. Il y a de quoi dire merci à ce Dieu. Il y a de quoi dire merci au roi de gloire. Il y a de quoi dire merci au prince de paix. Il y a de quoi dire merci au Seigneur de Seigneur, Kolona Bomo Inaseko, le gardien de mon âme, celui qui renouvelle sa bonté chaque matin sur ma vie, celui qui me réveille. Yahweh, même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es toujours là pour me secourir. Même dans le cas désert, bisika, nazo mona lokola vie suki, nazo yeba isute, mais yoza toujours wana pona ko guider ngai, oza wana pona ko orienter ngai, oza wana pona ko planifier nzela nangai. Éternel Dieu, kumama. Éternel Dieu, netolama, tu planifies mon sentier, tu planifies mes voies, tu planifies, c'est autre Dieu, même ma projet non sur vinangai, yonde mutozo dirigenga papa, yamuna yoko tombola yo, yamuna yoko netola yo, yamuna yoko sanzola yo. Éternel, sois béni à jamais, ô Dieu de grâce, sois béni, ô éternel Dieu tout-puissant, Zamba lol, Zamba bikam, alléluia, Jésus. Bakomi na Facebook, yanga paso yo. Zongana pana nzambe ozosenga mawana nzambe likona vina yo oyebi lisumu eza moko la porte d'entrée au diable a créé ka pa mutu pour akota
diable akokende ko azorode tout autour na yo azotindi ko na kati na ba erreur tango kokwe na kati na erreur ofongoli porte akoti a dévorer. Nde Bible zoloba veillez, soyez sobre car votre adversaire le diable rôde autour de vous comme un lion rugissant, il cherche qui va dévorer. Bien-aimé, peut-être Kadian Pemba okomona yena bon moto boete Kadian Pemba ko utiliser mutu membre à famille. Bible zolobete l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Membre à famille abetso peli bako porte fonga mi diable à côté abetso libako siliki diable à côté. Ça pose aux hommes pas nzambe so ko metake loko moko ko fongola porte na monde à ténèbres ko ko fongola la bando qui porte pour baloka yo correctement. Bien aimé ozo senga mawa na nzambe nzambe alimbisa yo porte wane kangama nzambe alimbisa yo porte wane za la bouclée eza la boucher nzela wane se fongwa melaki bango ekangama nzambe moko akita alimbisa mbindo na biso a pardonner biso a sokola biso a blender biso toza la plus blanc que la neige to sambe na kombo na Jésus. Alléluia Jésus. Bika moi mobateli malamu na yepa na yo Seigneur mon Dieu le Dieu qui pardonne tango limbisaka Père éternel pe obosa na kalikambo na yepa na yo Nzambe parce que naza parmi bato yo kufela nekulusu papa yebana ko limbisa mbindo na nkolo na bomo yebana ko limbisa masumu na nga éternel notre Dieu yebana ko limbisa mbindo na nga le roi de gloire yebana ko limbisa mbindo na nga libanga la bileko sokolanga nazala petwa sokolanga nazala pur éternel notre Dieu sokolanga nazala pur toi le roi de gloire sokolanga nazala pur éternel purifie mes pensées au Dieu de grâce purifie mon cœur purifie mes mains purifie mes lèvres, purifie entre Dieu ma bouche, purifie mes oreilles, Seigneur. Yahweh, ce qui n'a qu'un koloba likam, oui betis batoma baku, n'a qu'un kosala likam, oui betis batoma baku en pensée ou en acte, Seigneur pardonne-moi. Limbisa ma papa, na trouvé grâce liboso na yo yao, makila na wetanga kine kuluso tanga pepo na ngankolo, sokola ngai, limbisa comportement na ngai, limbisa marche na ngai, pratique na ngai, onyo so sepelisa ki yo te Nzambe, limbisa na oyo bakoko na nga basala e sepelisa yo te éternel, limbisa makila na yo sokola biso papa, tozala petwa liboso na yo dans le nom puissant de Jésus, tozala pur devant ta face éternelle notre Dieu, dans le nom puissant de Jésus, tozala petwa Yahweh, limbisa masumu na ngai, limbisa masumu ya bana na ngai, limbisa masumu ya libota na ngai, limbisa sa entre Dieu ba manquement ba désobéissance ya libota na ngai ba désobéissance ya vie na ngai, limbisa biso nkolo to trouver grâce liboso na yo Nzamba lol, to trouver grâce liboso na yo éternel Dieu des armées, to trouver grâce liboso na yo libanga la bileko, et pitié de nous Seigneur, et pitié de nous roi de gloire, et pitié de nous éternel Dieu, et pitié de nous Seigneur Yahweh tanda loboko no ya mawa liko na ngai, tanda loboko no ya compassion liko na ngai, tanda loboko no ya miséricorde liko na ngai, na trouver grâce et pas na yo Seigneur, parce que zali Nzambo limbisaka, limbisa biso papa, limbisa biso nkolo na bomoi, makila na yo sokola biso, makila na yo epurifie ngai, nazala petwa liboso na yo Nzamba lol. Merci éternel notre Dieu. Alléluia. Bien-aimé, senga na Nzambe a tondisa toujours molimo na yekati na yo. La Bible dit que c'est lui qui n'a pas, si tu n'as pas l'esprit de Christ, tu ne lui appartiens pas. Oyazana molimo na kolote azaya yete. Pour appartenir au roi de gloire, pour appartenir à Christ, bien-aimé, il faut avoir son esprit en toi. Molimu na ye evanda libela kati na yo, molimu na ye esiege kati na yo, de ozoke de koyebise nkolo molimu na yo avanda kati na ngai, moi je vais t'appartenir. Ce qui molimu no avanda kati na ngai, même na ba marche na ngai, et kozala toujours guidé par l'esprit, et lobeli na ngai, et kozala toujours inspiré par Dieu, même ba décision na ngai, et kozala toujours inspiré par le Saint-Esprit. Yango na lingi molimu na yo avanda kati na ngai, molimu na yo avanda kati ya via bana na ngai, parce que même comportement ya bana na ngai, obéissance na bango na baboti, nya que l'esprit de Dieu wako ko guider bango to sambeli na kombo na Jésus. Alléluia. Jésus. Oh, azali leo.
tondisa biso na nguya na yo Yesu, tondisa na puissance na yo Nzambe, tondisa na nguya leki banguya nyonso éternel mon Dieu mon roi. Yahweh ngamoko na okokate, mais avec toi je ferai des exploits éternels. Yango na sengi molimo ya bwanya, molimo na discernement, molimo na nguya, molimo na Nzambe evanda kati na ngai. Cher Saint-Esprit de Dieu, viens établir ton trône en moi. Cher Saint-Esprit de Dieu, yako komini elongo na ngai, yako komini elongo na bana na ngai, yako vanda kati na vie na bango Seigneur. Même na ba décision na biso, na comportement na biso, tous allons toujours influencés par la puissance du surnaturel, tous allons influencés par le Saint-Esprit, tous allons influencés par toi, c'est l'Éternel notre Dieu. Nzamba Lola, Nzamba Nguya, Nzamba Nkembo, tous allons influencer na yo Nzamba Lola, nous allons influencer na yo Éternel mon Dieu mon roi, nous allons influencer na yo Nkolo na bomo inaseko, nous allons influencer na yo Nzambe, molimo na yo avanda kati na ngai, molimo na yo avanda kati na via bana na ngai, molimo na yo ekamba ngai Éternel Dieu tout puissant, Yahweh, Yahweh, molimo na yo nde nazo sing dans le nom puissant de Jésus. Jésus, bien-aimé Yoka, les œuvres ya ba sorcellerie tozoloba musalana na kindoki soki tolingi to définir ata yango eza misala oyo bato bazobwaka eza ko consister na ko bwaka ka ba mauvais sort na vie ya bato, na ko bwaka ka bilakeli mabe na vie ya bato, na ko manipula ka vie ya bato de musala kindoki wana bazo manipuler bamona okaka ozo beba bamona makambo na yo ezo simba te bangonde bazo sepela nde musala kindoki yangwana projet na bango ezake yo kende liboso te yo osepela te yo ozala mutu amilelo nde posa na bango yangwana posa kindoki yangwana balingi kaka yo ozala mutu na milelo osala makambo esimba te na butu bango bazo tambola na mito kame na moyo mona bango tina te mona bango loka bato mo bato bazana eloko te njoka nde bandoki na butu bazana misala wana des pratiques magiques où ils allaient ko exercer ba action généralement ya mabeli ko na vie ya bato pour la ko détruire bato ko za la ba envoûtement ba possession misala na bango yango wana kindoki des pratiques où ils awana kaka pona ko détruire vie ya bato ndetina kindoki yango wana mais nazana posa bien aimé so que plus loin musala kindoki eza même ya ko manipuler l'esprit ya bato ko trafiquer na bétoile ya bato yozo mikuta na kati na mboko yoza wana mais bango baza na village kuna bazo manipuler ka esprit na yo bazo manipuler ka même ba décision yozo yo kanisi yo muto zwi njoka yote eza envoûtement ya musika ba manipuler yo ozwi décision moko boy e balukeli yo na ndenga mabe. Ok boy peut-être se retrouver devant likambo moko boy yo kanisi makambo zoloba olobi bien njoka nde envoûtement na musika olobi makambo moko e betisio poto makambo esimba te. C'est ça musala ya monde ténèbres kindoki yangwana. Alors bien aimé posa nanga ezake lelo osala prière vina yo ezala manipuler na bandoki te yo o subir volonté ya bandoki ya famille na yo te o subir volonté ya bandoki entourage na yo te o bandoki ya quartier bandoki ya musala o réseau moko ya ba sorcier ya belle famille nanga basanganye na ya famille nanga basanganye na ya quartier bazoloka nga po nga na bandoko bebisa vinanga po nga na bandoko zo ba force décision na vinanga ozomona mama za na libala na ye via ko vanda baza bien na mobile na ye mais azui décision moko tina te bino moko bozo mituna pona nini asali boy tout ça a se retrouver libanda libala a se retrouver divorce et salem na ye moko kotaki azo regretter mais qu'est-ce qui m'a poussé de faire ça? Manipulation à distance kindoki flèche babeti envoûtement ndena zingi osala prière oyebisa nzambe te nkolo ngana bika volonté ya bandoki te ba manipuler vie nanga te ba manipuler vie ya bana nanga te ba manipuler misolo nanga te ba manipuler avenir nanga te ngana ko vivre volonté na nzambe o Yesu alobi ya ngana ko bika et non pas o bandoki baloba to sambeli na kombo na Jésus. Alléluia. Jésus, Dieu de grâce, Dieu d'amour.
na yepa na yo nzamba lola parce que na ebiete oyo loba kande ko kisamaka na vie abatu. Tu es celui qui dit un mot et la chose s'accomplit, Seigneur. Souhait nanga pe volonté nangai, poussa nangai, eza été yonde oloba. Nabika ou ezali volonté na yo, nabika ou ezali mokano na yo, et non pas mokano ya bandoki, et non pas mokano ya ba sorcier, et non pas mokano ya kindoki. Nabika mokano na yo, éternel Dieu tout-puissant. Nabika nde mokano na yo, le roi de gloire. Nabika volonté abattoir mokilité, éternel Dieu des armées. Nabika volonté abattoir mokilité. Mais moi si nanga bana nangai, obande kunangai, tobika volonté abando kite nzamba lola. Na ba décision na biso tobika oyo ezali envoûtement tope manipulation ya bando kite nzamba lola, nzamba nguya, nzamba bekamwa, biso tozali ko appartenir na yo, tikete tobika oyo nde oloba pona biso, tobika oyo nde so planifié pour la mission, car la parole déclare, tu connais les projets que tu as formés pour nous, les projets de bonheur et non de malheur, le projet de bonheur, le projet de paix et non de malheur. Wan les a plein ya bonzambe na yo, du qu'on a vu na biso. Yangwende sengeli tobika. Tobika oyo bandoki bazokana na kati ya banda kwa kindoki te na banda kwa ba ténèbres te banda kwa molili te to vivre sa volonté na bango te to vivre volonté ba coalition ya bandoki ya belle famille te bandoki ya famille na ngai bandoki ya entourage ya quartier basali réseau pour ba votaka ba loi contre vie na ngai ba votaka volonté na bango contre vie ya bana na ngai. Non Seigneur, biso lingi to vivre nde oyo lobi to lingi to vivre oyo kani pona biso tolingi to vivre oyo kana pona bana na biso tolingi to vivre oyo kana pona libota na ngai non pas oyo bandoki bakana pona biso, éternel Dieu. Oh nkolo na bomo tanda loboko no yo nzambe liko na biso, tanda loboko na yo bonzambe Yahweh lobali loba oyo koloba yango biso to kobika oyo kokanela biso yango nde esengeli s'accomplir na vie na biso, et non pas obandoki bazo kanela biso, et non pas obandoki bazo loba nzamba lola tanda loboko nzamba lola tanda loboko nzamba lola tanda loboko nzamba lola mimonisa nzamba lola kangola nzamba lola bikisa nzamba lola tobika loboko no ya bonzambe. Tobika de volonté na éternel notre Dieu, et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Tobika volonté à bonzambe na yo Seigneur. Oyo loba pona biso yango esengeli tobika. Oyo loba pona bana na ngai le yango esengeli babika Seigneur. Oyo kana pona biso planifia avant même toi na mokili yango esengeli tobika. Yahweh, Bible les tu m'as connu avant même la fondation du monde. Tu m'as connu avant même que je sois formé dans le ventre de ma mère. Seigneur, pour dire que vous avez bilaka, vous avez un projet, vous avez oyo so planifié kapona ngai, vous avez oyo sala kapona ngai, vous sengeli na bika, vous sengeli na mona, vous sengeli na simba dans le nom puissant de Jésus. Nzamba bika nzamba lol tanda loboko tobika volonté na yo non pas volonté abattoir mokili. C'est là dans le nom puissant de Jésus de te bon de lebo. Bien-aimé yoka tant to sambela Saint-Esprit a inspiré ngai que na o etali ba manipulation to pe ba envoûtement ezana ba to ebele bazo bika na se ya ba envoûtement to pe manipulation ya bandoki na sens nini yo oyoki la famille nao nasunga libota nanga batikala na mboka nasunga bango ozwa mbongo tinda alabi bato nyonso te mais la plupart ya bato baza misala mabe otindeli bango mbongo bango bazwi mbongo wana jalousie ekoti yebake moko na facteur pena o etalisaka sorcellerie, c'est la jalousie, hein, la haine. Soko na motema no mona ka muta zwi yo zo ka mawana kati zo ki mabe soki moninga zo ki mabe na motema na yo yeba déjà que wana za bilembo déjà sorcellerie onde ko mo wabe wana za stage professionnel ya kindoke motema mabe jalousie ezalaka stage professionnel à sorcellerie. Donc so moninga zo ka mabe na motema moninga zo fiança ya bali o ka mabe moko ezomba takati na yo jalousie moko ezomba takati na yo, ce n'est pas bien. Izabilembo kindoki ozo tindeli mutumbongo ye kuna azumbongo abongi atinde belebo mais azoyeba façon yo zo nyokwa melate azoyeba te ba effort ni nozo fournir te pour kaka olongola sonyo wana ozumwa otindi
mais bango pe bayoki zuwa bake bakanyango ba mazita basalango na ba milangi basali ba cérémonie bazolo ba maloba chaque jour likona mbongo wana bien aimé na la poso sala prière lelo makambo izo tambola le susute lelo ba projet no esimba te makambo amikanda combien de fois au sali ba demande ba rejeta ko kaka ba spesa ko ka ba refus kanisa bien ils na eloko moko esalema oyo kuna bazo manipuler mais eloko mo ezonge pa na nzambe parce que ba prière oyo yango ndezo fongola yo ba prière oyo yango ndezo peso victoire bazo manipuler bambongo na yo bazo manipuler bilamba ozwa bilamba moko bilamba na lati yango ata 2-3 fois natinda la onka bande ko nanga otindi bango ko na balata ka ngoko tute be bakotisa ona nanda ko na bango ya sorcellerie po ba bande ko manipuler vie na yo à distance ozoyebisa nzambe akangola yo soki eza na mbongo okabela na famille envoya mbongo na village bakenda bachango na libulu bakenda ochango na nzungu po bakontrola ka misolo na yo po bakontrola ka vie na yo bakontrola ka vie ya bana na yo bakontrola ka venir na yo ba démarche na yo ozosala prière nzambe akitisa bon nzambe na ye akangola vie na yo soki eza na mulangi moko batia vie na yo nzambe abimisa na kati na mulangi wana bon nzambe na ye esala mulangi wana abimisa yo mbongo na yo bakanga mazita bakenda ko diembika ngozo na kamwa ndako moko na village nzambe atanda loboko na yo loboko na ye prison wana ekweya vie na yo ebima misolo na yo ebima mariage na yo ebima nzambe atanda loboko no ya bonzambe maternité na yo ebima nzambe atanda loboko no ya bonzambe santé na yo ebima lelo koma maladive njokande parce que osalaka likambo boko abia kosunga bato mais jalousie ebotama bakoma ko manipuler bazwa photo na yo tindela bango photo lelo pe koma na ngwa kota kotinda te na Facebook bakoti bazwi photo de bazo chuba ngo batonga yokoto ba maladi ya makolo maladi ya mokongo maladi ya miso njoko bazo chuba ka batonga likolo photo wana yebisa nzambe a délivrer yo na situation nyonso basi bakotisi yo manipulation nyonso bango bazo sala likona vie na yo likona vie ya bana na yo manipulation nyonso bazo sala likona mimbongo na yo likona mariage na yo nzambe atanda loboko no ya bonzambe kindoki wana ezala nul sans effet vie na yo ebima pe ozwa victoire likona banguna na yo to sambeli na kombo na Jésus Christ. Alléluia. Nzamba lola nzamba bikamwa mokeli na lola to epana centre Dieu nzambe to epana yo le roi de gloire le Seigneur de Seigneur. Nzambo akangolaka ezayo Seigneur notre Dieu. La Bible me dit que le boko nezamoku c'était pour nous délivrer. Éternel notre Dieu, le boko nezamoku c'était pelito na yo ezipamate pour nous koyoka lo sambo ya bana na bato. Tendre Père, tanda loboko no ya bonzambe, webana okangola, oyanga bakanga quelque part, na kabela mutumbong, yake kuna ke kotsango na kindo, ya koma ko manipuler, akanga ba mazita, akanga mbongo na ba mazita na basonga maputa na ye, atambola kana vina nga na songa liputa na ye, atambola kana mimbongo na ngai, na poshi na ye, atambola kana vina ngai, atiango na mal na bangwa kindo ki akodia éternel Dieu. Nzamba lola, délivre nos Père de grâce, bimisa biso na kati na prison wana éternel bimisa na kati na boloko wana kindoki bimisa na kati ya boloko wana ya famille boloko wana sorcellerie place bakenda okanga vina ngai boloko wana sorcellerie place bakanga mariage boloko wana sorcellerie place bakanga mimbongo boloko wana sorcellerie place bamema étoile na yo nzambe atanda loboko abimiso na kati na prison wana songa liputo wana nzambe afongola ngo vina yo ebima place bakenda kosala cérémonie pona ko étouffer bambongo na yo pona ko étouffer via bana na yo cérémonie wana ezala nul sans effet loboko ya bonzambe talisama loboko na nguya na ye kangola yo délivrance talisama na vie na yo via bana na yo todo senga délivrance na vie na yo délivrance na vie ya bana na yo dans le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu délivrance talisama na kombo na Jésus délivrance talisama ya webimisa biso na kati na libu
libuluana, bimisa vinanga na libuluana, bimisa vinanga na libuluana, bimisa santé nanga na prison wana. Yahweh soki za na cérémonie moko basala autour ya mbongo na ngai, cérémonie moko basala autour ya misolo na ngai, cérémonie moko basala autour ya photo na ngai, autour ya lamba na ngai, bakoma ko manipuler ngai, bakoma ko manipuler via bana na ngai, bazobwaka ba mauvais sort pona ko étouffer ngai, pona ko condamner ngai. Nzambe tanda loboko no ya bonzambe, kangola ngai, délivrer ngai. Ya one ko senga délivrance ko ute pana yo, délivre mon âme, délivre mon corps, délivre ma santé, délivre mon mariage, délivre ma maternité, Seigneur notre Dieu. Nabima na libulu akindoki, nabima na kati na nzungwa famille, na nzungwa famille obacha vi na ngai, na nzungwa famille obacha santé na ngai, na nzungwa famille bacha santé ya bana na ngai, na nzungwa famille obaseba memaki misu na yo. Nzamba lola bimisa yo kuna. Loboko na nzambe talisama obima na kati na sikana, loboko na nzambe talisama obima na kombo na Yesu, délivrance salema. Oh soki manipulation kuma ko salema ke bana bakoma batetu, nzambe tanda loboko no ya bonzambe. Manipulation nesila vinangai via bana nangai, Yahweh tu échappé na condamnation à famille, tu échappé na sorcellerie obazo kana, tu échappé Seigneur notre Dieu atabako lukabiso na butu atana moi bamona bisote, et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Bien-aimé sambela tombola mongongo atabutu atamoi bayiko lukayo bamona yote yambala oyo atambongo na yo oba bakubomba quelque part, élis-moi. Et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Ce qui va tchango na mulangi wane pasuka vina yo ebima na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus. Atabachaki na nzungu anezala renversé, que ta vie sorte de là, la vie de tes enfants ebima kuna, délivrance kota na vina yo, délivrance kota na santé na yo, délivrance kota na misala na yo, délivrance kota na mimbongo na yo, dans le nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu, na kombo na Jésus, na kombo na Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé yoka, na yoki déjà kanda molimo emati, telema likolo to banda déjà ko frapper. Ozo kitisa moto na nzambe, ozo mitala déjà na village moko. Donc ozo misala image moko ya mboka. Place moko na mboka moko na kamwanda kumoko akindo kizomona kamwanda kumoko matiti na kacha ndako wana bakoko moko bavandi batu moko bidongi mabende bavandi na ndako wana bazosala ba cérémonie, njoko nde cérémonie wana eza tout autour ya kombo na yo, eza autour ya via bana na kombo bana na yo, eza autour ya venir, autour ya mikanda na yo. Na sa posa moto na nzambe kita sikao. Ozo misala imagination wana bitumba na biso eza molimo eza nzoto te, que le feu de Dieu ekita na village d'origine, village ya bakoko na ngai, village ya batata na ngai, village ya belle famille na ngai, bandekwa ya mwasi na ngai, place bazo sala ba cérémonie kindoki, place bazo kota bazo sala ba cérémonie molili, bazo sala kindoki contre vie na ngai, contre vie ya bana na ngai, contre mbongo na ngai, contre avenir na ngai, étoile na ngai. Moto na nzambe kita ndakwane banda kopela moto babima de bandade bapanzana, moto ekite panza bango, moto ekite tumba bango, to sambeli na kombo na Jésus. Le feu moto ekita, moto etumba, moto epanza, moto elandela bango na kombo na Jésus, moto epanza bango puissant de Jésus. Le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Moto na kombo na Jésus, na kombo na Jésus, na kombo na Jésus. Moto ekita dans le nom puissant de Jésus. Le feu, le feu, le feu. Kimbe yo yo, ujulule tuye mwa kimbe yo yo, tuimbile mambo aba mambo yo yo, tuimbile mambo aba mambo yo yo, mambo aniliaka nidia kuimbe yo yo, mambo aniliaka nidia kuimbe. Le feu du Saint-Esprit, le feu de la
l'éternel, le feu dévorant, et il y a le feu de Dieu, et Banza, na combo na Jésus, moto kita, moto tumba, moto landela, prisonnier kweya, kamonda kwa ne panzana, kamonda kwa ne zika, na combo na Jésus, bakoya nzela moko bakozonga nzela sambo, confusion na nzambe kota kake ya moto beta, ndakwa ne panzana, viu na bango ezala mal à l'aise, bayamba moto, vina nga ebima na prison, via bana nanga ebima, dans le nom puissant de Jésus, moto, na combo na Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, le feu, na combo na Yesu, bien-aimé sambela, oya yonyoso bazo bakangaki na banzungu wana. Soki mbongo nde bazwaki mbongo batie na nzungu, bazo sala ba cérémonie, bazo pelisa ma ya moto, bazo sala ba cérémonie, o ndeko moko alobaki bazwi photo na ye batie na kikalungu, batie mafuta, bazo kalinga photo a mutu, ye koto maladi, koto yo kaka mutema moto, nzoka de na village, bazo kalinga ka photo na ye. Ah ndoki mutema mabe, bazwa mbongo na yo bazo kalinga. Pona nini makambo etele makambo ekangama ozokitisa moto na nzambe oya yo bazotika nzungwane baluka soki bachaki yo deja na mulangi bazui vina yo bache na mulangi okende liboso te obima te oya bango prison bache esprit no ya ngwana que le feu de Dieu descende maintenant bouteille wane panzana casserole ya famille nzungu ma famille place bacha bana nyonso o bacha famille nyonso bacha venir abat nzungu aneza la renverser to sambeli na kombo na Jésus dans le nom puissant de Jésus, na kombo na Jésus, na kombo na Jésus, au nom puissant de Jésus, nazokiti sa moto na nzambe, nazokiti sa le feu de Dieu, nyonso banzungwa famille, o bacha étoile na ngai, o bakalinga ka étoile na ngai, bakalinga ka vi na ngai, bakalinga ka ba photo na ngai, poete ngala kende liboso te, poete makambo na ngai simba te, moto ekita, moto na nzambe tumba, dans le nom puissant de Jésus, moto na nzambe zikisa, na kombo na Jésus, le feu de Dieu, nzungu ma famille, nazo tumba ngo moto, nazo beta ngo sabo, moto na nzambe kite renverser yango, na kombo na Jésus, moto, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Masia, que le feu de Dieu, le feu du Saint-Esprit, le feu de l'éternel Dieu, et banako tumba, et banako neutraliser, dans le nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, nzungwane panzana, mulangi wane beta kano, vina ngai bima, via bana ngai bima, moto, bien-aimé sambela, mulangi wane beta kano, mariage na yo bima, mulangi wane beta kano, nzungwane zike pela moto, mariage na yo bima, maternité bima, libumu na yo batika, moto ekita, moto etumba, dans le puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, moto na winza, na Congo na bien-aimé yoka, mauvais sort nyonso babwaka, mauvais sort nyonso akindoki babwaka, likona mbongo na yo, babwaka likona famille na yo, babwaka likona bana na yo, moto na nzambe ekita, mauvais sort wana ezongela bango, ezala nuit sans effet, ezala neutralisé par le feu du Saint-Esprit. Naibso kabeli mutumbongo yake na ngwake abandi ko bwakela mbongo na soya zoloba maloba, tout ça pona ko éliminer ko bloquer même chance na yo okende liboso te, ko bloquer chance na yo sur na domaine na finance, belela moto na nzambe kita
Mauvais soroana ezala nuit sans effet. Bible ezolobete toute langue qui s'élèvera en jugement contre toi, tu la condamneras. Moto na nzambe kita. Mauvais sort maloba nyonso babimisa likona santé na ngai ezala nuit sans effet. Maloba nyonso babimisa likona mimbongo na ngai, likona mbongo, likona via bana na ngai. Maloba nyonso babimisa likona mariage na ngai. Maloba nyonso babimisa ba vota ba loba ba sala na ba sacrifice pour être écoute en vigueur nazokende ko rendre en nul sans effet to sambeli na kombo na Jésus moto moto na nzambe kita moto na wenzambe tumba dans le nom puissant de Jésus moto na wenzambe tumba na kombo na Jésus le feu le feu le feu le feu le feu moto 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 nazokende neutraliser maloba nyonso oba loba maloba nyonso oba vota likona ngai likona bana na ngai yamba moto maloba nyonso ba vota likona mariage na ngai yamba moto ezala nuit sans effet likona vie na ngai nyonso ba vota baloba likona maternité na yo ezala nuit sans effet dans le nom puissant de Jésus moto na kombo na Jésus na kombo na Jésus moto na nzambe kita moto na wenzambe kita dans le nom puissant de Jésus le feu bien-aimé yoka ba flèche nyonso bazobeta ya ba malade basi babwaka ki ba flèche ya ba malade bango bazo préparer même année oyesi la te yo fokwe okotata ndako nde ba flèche zomona na nzoto na ba malade komi kilikili olali olamuki boyo oliso olali olamuki boyo lokolo olali olamuki boyo mukongo ba flèche bazobwaka butu yo zokoma mesa na bango balelaka olali boyo bango bazobongolo mesa comme nourriture na bango na kopesa passage bible mokezana mutu akomi mesa babaloli komi table balela ko na mukongo moto na nzambe kita moto tumba moto ekende kolandela bango ba flèche nyonso base ba beta kinga nazokende ko rendre en nul sans effet moto na nzambe kita ba train nyonso enflammé ya monde à ténèbres ezika etumbama pe baluke zongela bakolo na yango to sambeli na kombo na Jésus na kombo na Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus toute flèche enflammée du monde des ténèbres toute flèche ya kindoki eyamba moto eyamba moto eyamba moto eyamba moto eyamba moto eyamba moto na kombo na Jésus eyamba moto na kombo na Jésus moto na wenzambe tumba moto na wenzambe tumba moto na wenzambe tumba moto na wenzambe tumba moto nzambe tumba dans le nom puissant de Jésus le feu le feu le feu le feu le feu le feu moto na kombo na Yesu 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 dans le nom puissant de Jésus dans le kombo na Yesu moto na wenzambe tumba moto na wenzambe zikisa ba flèche nyonso kindoki ba flèche nyonso molili likona vie na ngai likona vie ngai via bana na ngai ba train nyonso enflammé ya monde à ténèbres likona santé na ngai moto ekita moto tumba moto zikisa ba flèche wana ezongela bakolo na yango na kombo na Jésus ba flèche wana epikwa mepanza dans le nom puissant de Jésus le feu nazokitisa bakake ya moto nazokitisa bakake ya lola ba frappe ba tonnerre et beta na kan monguna toute flèche diabolique toute flèche envoûtée toute flèche empoisonnée à kindoki ezongela bakolo na yango na kombo na Jésus feu moto na kombo na Jésus bien-aimé yoka vous savez quand le diable passe dans la vie de quelqu'un atika kabilembo atika kabatrace diable soit lesquels na vie na yo akotika batrace ne ba malade les œuvres de la sorcellerie batrace ne peut-être célibat au babambiowan
batrace nde nini maladie stérilité batrace dozomona bana bakomi batetu bana bayokela su baboti te. Ça veut dire que le diable est passé par là. Les œuvres de la sorcellerie, il faut tout détruire. Bien aimé, qui sa moto na nzambe na nzoto na yo. Bilembo nyonso ya diable na nzoto na yo, na nzoto bana na yo. O nyonso diable sa bamba ki yo e yamba moto. So ki za malade, simba place ozo bela kiti sa mupiko moto, moto kota na libumu na yo wan, moto kota na mukongo na yo, moto kota na longino na mutu na yo. Comment ba mot de tête chronique ozo yeban e utaka wapite. Njokande bazo sakana na mutu na butu bazo mema yo bazo e bakomisango buli ya football, bakomisango balle babetelaka. Bale babetaka na terrain mutu a mutu comme bale na butu bakomisango bale bandoki bwa mutema beko moto ekita o nyonso basi balona na nzoto na yo. Maladie chronique, maladie héréditaire, maladie à famille, stérilité, blocage nyonso etangami ba œuvre ya diable na vie na yo. Ozo belela moto na nzambe epikola nkona nyonso ya diable na nzoto na yo, na nzoto abana na yo. Tosambeli na kombo na Jésus. Le feu moto na nzambe kita, moto na wenzambe tumba dans le nom puissant de Jésus. Moto ekota na nzoto na ngai, bilembo nyonso ya diable o nyonso basi balona ki na nzoto na ngai, ba maladie o basi ba imposa ki ngai, ba mot de tête chronique, ba mot de tête répété na nzoto na ngai, eyamba moto, stérilité imposée, eyamba moto na kombo na Jésus. Semence nyonso basi bakotisa ki na nzoto na ngai, eyamba moto. Le feu nguya maladie à kindoke eyamba moto. Le feu moto ekita, moto etumba na kombo na Jésus, moto etumba dans le nom puissant de Jésus. Le feu na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, dans le nom puissant de Jésus. Le feu. Bien-aimé, nazolobete loboko na yo esimba place ozo bela. Soki na tolo simba oyokaka déjà na tolo ba. Donc eloko moko ezo chuba yo na tolo wana. Nzoka nde basi batie yo eloko moko kindoki, batie libende ya kindoki. Po ezangisaka yo esengo lobi babenga o cancer, moto ekota. Te kota ba pisa kindoki bacha na mutu o ebelisaka yo nyonso wana bacha ba fourmi ezo tambolo na mutu, ba fourmi ya kindoki ezo tambolo na mutu, ba fourmi ya kindoki ezo tambolo o banyoka mutu moto zo leka na prophétie prophète banyoka kindoki ezo tambola na libumu ya mutu. Moto na nzambe kita, moto etumba ba fourmi ya kindoki bacha na mutu ya mwana, banyoka kindoki bacha na libumu na yo. Moto ekite tumba o nyonso bacha bango ba mungwa, bacha ba mungwa na ba poche. Mungwa po na nini? Mungwa po eliaka ba mbongo evandaka te. Bacha yo baside na maboko, mbongo evandaka na maboko te. Kindoki moto na nzambe kita nyonso etangami ya diable eyamba moto etumba ma bilembo satana na nzoto na yo na via bana na yo epikwama. Tosambeli na kombo na Jésus. Moto le Maman Cécile, kota na nzoto, moto ekite kota na mutu, moto na nzambe kota na tolo na yo, moto na nzambe kota na mukongo na yo, na libumu na yo, na makolo na yo. Place maladie eza moto. Maladie ne bima, maladie ne pikwama na kombo na Jésus. Maladie ne zala déraciné dans le nom puissant de Jésus. Maladie ne zala déraciné pikwama, car la Bible déclare toute plante que le Père Céleste n'a pas plantée sera déracinée. Nazo kende ko déraciné malade, nazo pikola nkona ya malade, nazo déraciné stérilité, nazo déraciné nyokankau, nazo déraciné ba nyokankau, nyonso ma fourmi ba chona mutu, nazo déraciné, nazo
tikola yango na kombo na Jésus. Fais moto ekita, moto etumba, moto epanza dans le nom puissant de Jésus. Moto ekita etumba na kombo na Yesu Masia. Moto ekita etumba dans le nom puissant de Jésus. Fais bien-aimé yoka, ozokitisa moto na Nzambe. Liste nyonso ya kindoki base bachaki kombo na yo. Na mboka bavandi na kindoki na ba na liste bazotangaka ba kombo. Ane oyo tukozwa mwana ya Plamedi. O bazalaka na France wana. Ya yepe mafuta na biso kolia ane oyo. Bandoki moto na Nzambe kita na ba réunion na bango kindoki panza bango. Liste wana base bache ba kombo ko sacrifier ane oyo. Liste wana pela moto. Soki kombo ya bana na wezana liste wana moto ekita, liste wana limwa bango, moto na Nzambe ekita, tango bazoluka pe yo na baradar na bango, bamonaka yo te. Tango bazoluka na ba TV na bango kindoki loso, TV na bisala ba loso, bamona ta elongi ya mutu te, ne ya yo, ni ya mobali na yo, ni ya mwana na yo, bamona elongi na bino te, que le feu de Dieu descende, liste wana sacrifice epela moto. Soki eza na hotel moko kindoki basi ba tombola ki pona ko sacrifier vie ya bana na yo, pona ko sacrifier ba maternité na yo, pona ko sacrifier vie na yo, étoile na yo, mariage na yo, que le feu de Dieu descende, sacrifice wana kwei, hotel wana panzana, to sambeli na kombo na Jésus moto. Na kombo na Jésus, le feu, le feu, le feu, le feu, moto kita, moto tumba, puissance ya sacrifice, hotel ya kindoki, hotel ya sacrifice, basi ba tombolaki, pona ko sacrifier ngai, pona ko sacrifier vie na ngai, pona ko sacrifier santé na ngai, pona ko sacrifier santé ya bana na ngai, eyamba moto, ezika, moto na Nzambe kota, moto kota na mutu na ngai, moto kota na libumu na ngai, moto ekota na makolo na ngai, moto ekota na via bana na ngai. Puissance à sacrifice eyamba moto, puissance à kindoki eyamba moto, moto ekita hotel ya famille ekweya etumbelu nyonso ya liboto base batelemisaki epanzana ekweya dans le nom puissant de Jésus. Hotel ya kindoki ekweya na kombo na Yesu Masia, hotel ya sacrifice epanzana na kombo na Jésus. Moto kita bien-aimé sambela bengana esprit de mort, bengana liwa ya mbalakata, sacrifice ya famille, sacrifice ya fin de l'année likelemba basalaka chaque année ozotele melango, moto ekite panza to sambeli na kombo na Jésus. Esprit de mort liwa ya maboko ya bato, liwa ya sacrifice nazoboya, nazotelemelango, nazopanzango na kombo na Jésus, nazopanzango au nom puissant de Jésus. Que le feu de Dieu descende maintenant. Liwa ya maboko ya bato ezala nuit les sans effet likona bana na ngai, ni les sans effet likona vie na ngai, likona mwasi na ngai, ni les sans effet dans le nom puissant de Jésus. Esprit de mort na bengani, esprit de mort na bandi, esprit de mort na détruire yo na kombo na Yesu Masia, na bandi misala na yo au nom puissant de Jésus. Esprit de mort kende musika yo liwa, tu n'as pas le pouvoir sur nous, tu n'as pas le pouvoir sur mes enfants, tu n'as pas le pouvoir sur mon foyer, et c'est là au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, écoutez, tu comme une souka, oso proclamer victoire qu'on a vu na yo, oso déclarer makambo kitoko qu'on a vu na yo, oso prophétiser sur ta vie, tu déclares sur ta vie, sur la vie de tes enfants, makambo kitoko et monana na vie na yo, oyo bakana ki esalema te wan esalema. Nzamba lola akokisabila kanaye, ozo proclamer la réussite, l'élévation, l'avancement, ozo proclamer nyonso ba réussite na makambo nyonso na mikanda, nzamba fongo la bikuke na ba dossier ya musala, nzamba peso ba contrat ya minene
Et c'est là dans le nom de Jésus. Nzamba peso maternité. Ozo proclamer. Même maternité. Ozo bota ma passe. Ba tripler au combler. Ba vide. Ba retard. Ça la prière. Banda ko proclamer. Banda ko déclarer sur ta vie. To sambeli na kombo na Jésus. Alléluia. Dans le nom puissant de Jésus. Je proclame la victoire. Je proclame l'élévation. Je proclame le miracle. Je proclame la réussite dans le domaine de la vie. Nous proclamer l'élévation dans le domaine de la vie. Nous proclamer miracle dans le nom puissant de Jésus. Nous proclamer miracle dans le nom puissant de Jésus. Nous proclamer l'élévation dans le nom puissant de Jésus. Nous proclamer l'élévation dans le nom de Jésus. Je proclame le miracle. Je proclame l'élévation. Je proclame l'élévation. Je proclame la réussite, le mariage, la maternité, dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Moto na nzambe kita. Nyonso blocage longue na nzela na ngai. Na tato le victoire. Na tato le réussite. Na tato l'élévation. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bien-aimé, loboko na motema na yo. Place aux alliés. Tozosenga protection na nzambe le kona vi na yo. Nzamba peso kimia omokile ukopesa te de prière nanga nazo salela yo kimia na nzambe ezala partage na yo et c'est là dans le nom puissant de Jésus-Christ mo batele malamu abate la vie na yo abate la vie abana na yo abate la misala na yo et c'est là dans le nom puissant de Jésus. Éternel Dieu, c'est toi le gardien des âmes. Ya on a recommandé les botos na sena grâce na yo. Na recommandé mon bien-aimé, mon frère, ma soeur, entre tes saintes mains, Seigneur. Batela bango nzamba lola. Ya wengu ya bonzambe na yo ya accompagner bango butupe moi. Bazala na sena sécurité na yo, Seigneur mon Dieu mon roi. Na sena protection ya bonzambe liko na vie na bango. Car la Bible déclare que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Éternel Dieu, est entamé des miséricordes sur ton peuple. Arrache-le de tout danger qui les guette. Arrache-le de toute puissance de la sorcellerie. Arrache-le, Seigneur notre Dieu, de toute puissance des malédictions. Arrache-le de toute surprise désagréable. Et c'est là dans le nom puissant de Jésus-Christ. Bafongwama, bafuluka, okende liboso, okoma mutumunen, banguna na yo ba changer langage, ba seka ki yo batika la nasoni, et c'est là dans le nom puissant de Jésus, nena bonde de boye. Amen. Soyez bénis, que Dieu vous bénisse. Nzamba voici l'homme à Pambola yo, Nzambe akokela yo, mutoza branché en ce moment, kimia na Nzambe, ezala partage na yo, tokomi na suka. Tosuki pour la lelo, rendez-vous mususu eza samedi si tout va bien. Tokosala Nzambe apambole langa bino samedi tokutani lisusu et puis lundi, mardi, jeudi, samedi de 12h à 13h des programmes na biso ngwana. Bana Lyon Nzamba apambola bino tozo visitaka mboka. Tozo visitaka pe Lyon lisusu tomona Nzamba sunga so Nzamba koloba ke non to établir na to bâtir na Lyon to bâtir na Lyon avant hiver to sala tour na Bordeaux to mona pe mboka to visiter mboka même pendant 3-4 jours na Bordeaux to mona pe mboka tout ça Nzambe ye moko ayebi place akoti abiso ye moko falobela biso abi na moni bozala a Nzamba pambola biso nyonso. Oui bien-aimé, lundi prière, Nzamba Tio à cœur pour soutenir cette œuvre. N'hésitez pas, les numéros sont là affichés. Okuyuko sala virement nayo, transfert nayo, na mobile monnaie et comme la biso. Même par western, soko sengi na suka et kita na mobile et comme malango, ko sala transfert na comme malango et comme ko sala malango otindi et comme na numéro et ça va nous aider. De moi tuna yo sko za na poto numéro qui chasse ndenge nini, c'est la technologie, les numéros fonctionnent toujours. Atana za na poto ba numéro ne fonctionne na kanango kak eza mobile monnaie, eza sur l'application mobile ezali so tindi et ya kanango na application mobile. Voilà, Nzamba pambola bino contribuer na musala oyo Nzamba ko zanga te ko visiter yo ba prière oyo de ba prière fongola ka via bato lobi si tout va bien samedi to ko bande la place to telemel parce que yambalo fo géant nyonso ya libota na yo ndoki wana koko ndoki wana il faut akweya avant ano esila yende fa kufa oya zozo luka yo kufana yende mtu zo kweyisa
mikolo déjà bongisaka déjà mayami so kolela bango parce que bango ndefo balala bato musu fo bakufa pour yo bonga pour vie continuer yo vie continuer. Il fallait roi Hérode akufa pour Yesu azonga na Jérusalem. Il y a des gens qui doivent mourir pour qu'ils m'écoutent dans les bota. Tike Nzambe à confondre bango, Nzambe à kata bango mitu, et c'est là dans le nom puissant de Jésus-Christ. Tout ce qui est là pour l'Alelo, c'était votre frère Jean-Pierre Likondi en direct de quelque part. Voilà, Nzamba pambole langabino, abate labino, tokutani mbala ya sima. Ciao. Kolo talanga yo na ye solution na ngai ya suka eza kaka mobele pa na yo otikanga te. Rendez-vous ya balongi na bolongo, rendez-vous ya baero losambo, rendez-vous ya balongi na bolongo. Apusani kolukaka kaka yo lelo na yo kisango ya Nzambe na bomoi moyano ya mituna bana bato oyanga yango yo yanolanga Nzamba bilembo oyanga. Rendez-vous ya balongi mabolongo napusani kolukaka kaka Yesu ngai oyo na umeli awa napusani kolukaka kaka yo yanga libotekanga mina mibeko ya molili napusani kolukaka kaka yo naye nayo kisango ya Nzambe na bomoi moyanolaka mituna bana bato oyanga yango yo yanolanga olelanga na lelaka Nzambe na ngai natiki misala kaka kolanda yo Nzamba roxie oyebana nga na yo toyebana yawe Nzambe na bomoi na mati na ngomba na Isake na ngai Nzamba balayama bajena baretrete na osala Nzamba bomoi mituna na ngabi yano kaka na yo yanolanga bayebisinga ofutaka banongwa bato tikalaka na nyongwa moto te Nzambe na ngai Nzambe na ngai nanga moko nayebi ofutaka banongwa bato ya ngonga na ye lelo yo mopangwisa pinjoli ya kopangwisa yanga yoyo lelo yo bayebisinga otikaka bato te balelelaka lelo yo pasi na ngai yanga pasi na ngai eyebani ekomami na WhatsApp bakomi na Facebook yanga pasi oyo eyebani ekatisi bibale ekeba ngomba pasi na ngai eyebani boni oyebi te pasi na ngai ndenge nazonyokwama Nzambe yo na bomoi Sambo ya makoki akoyeba posa moto ata na pinjoli na ye ya miso ntango alelaka boni oyebi te pasi ya motema nalobela nani ngai oyo makambo etondi nga na motema makambo etondi nga na motema eluki nsela ebima emoni te efofile na mai ya miso na ngai yango nde mai na miso na ngai ezoexplike ebele ya makambo etondi nga na motema na ngai nalangwe masanga te ngai oyo nalangwe masanga te nga ana motema na ngai eza na posa mwana Samuele
esko somona Yahweh esko soyeba yanga pasi esko somona bolingo motema esko soyeba likambo na ngai olelanga na lelaka ai bishoni na ngai ekomi lokola ya mbisi na ebale ngayo nanyatsala nanyamonanga pasi na nga elekie natika moshina kaka mpona kolanda yo Yawe zamba lole ngai oyo natika kuluna kaka mpona yo salelanga nzambe na ngai ngai oyo natika kokosa kaka mpona nzambe oyo aleluya se na kotana me oyanga mpona nini ngai te na umeli awa sambalelanga loboko nasimba namona natatola yo Nzambe na ngai babengaka yo semba bilokota otambolaka na fulu mpona kolokota biloko ebwakama nalingi natuna olekaka lisusu te mpo ngai awa na umeli moto te atala Nzambe na ngai Nzambe na ngai Kunji mabenga nebe Dikonzi wanye mabenga Makuta bulanda dikonzi Julu jibenga neba Makuta masame Jantiwa makuta bichope Julu jibenga neba Makuta bilenga Esa nyubenga neba Zambi mubenga ni moyo wangu Zambi wanye Chapimba benga neba likonzi wanye Zambi mubenga ni moyo wangu Tenelela yepowe kimoyo wangu Tenelela yepowa jinanga janye Tenelela yepowa lunguluna po Chilumbu chanyi mema we zambi wa Uchimanya lelu zambi Tenelela yepowe kimoyo wangu Yo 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 Tenelela yepowe jinanga janye Yo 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 Tenelela yepowe Lufwe yo chanyi mema ni yepowa Tendelele Tendelela yepowe Moye zambi jinanga Yo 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 Tendelela yepowe Yo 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 chanyi mema ni yepowa Wamaluweba Wamyanyi wa zambi Wamaluweba Yesu anyi mema nyinjo watatu Nikonzi wawaluwa Yesu umema nyinjo we Kalenga yo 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 Zambi wanyi Ingwi me zambi wanyi Janu ngwi me zambi Ingwi me nyumoyo wa munda Yesu wanyi Janu ngwimba Ibiji janu ngwimba Isatu janu ngwimba Inayi janu ngwimba Itanu janu ngwimba Isamamu janu ngwimba Jalubingu janu ngwimba Jingwimba nyumoyo wa munda Nansani nzala munda likonzi Mema janu ngwimba Yesu Nansandala kujitanda Mema janu ngwimba Yesu Nansabasege basege Mema janu ngwimba Yesu we Chilumbu chanyi mema we
watu wenye mchimanyezane. Hey, hey, oh.